Spécial te, ye azali na mposa matalana. Aza moto matalana, azali nde na mposa bamona ye. Héritier mpe ayaki. Héritier mpe alataki tenue ya judo, azalaki wana. Ceinture chocolat ebima, eli alati bien ceinture avec hostel. Tika boye. Donc héritier matalana. Na podium asekisa ngai jau. Na podium abetaka miso miso, obanga magolo biso. Matalana. Apena nakoka likambo yango te. Lingaka moto apesa invitation na volonté na ye, propre volonté na ye. Soki moto azopesa yo invitation, yo nde osengi, eza nango considéré te. Oui, eza nango volonté na yo moko, eza mpe na pesa elanda. Ntango olandi na jani na oyebisa ye de un, omona bila aloba abungi bango na aéroport. Biso ndoki eza ya zamba wana, tokila zamba aje biso. Président Mathieu, podium yemba akokaka te. Alamukaka na kwiti, alalaka na kwiti, asokolaka kwiti. Donc nyonso ya ye eza kwiti na kwiti, nyonso mpenza ya vile eza kwiti na kwiti. Koloba makambo ya ke ye ayembi mingi te, oyembi mingi te. Nzembo yo moko oyebi vocal te, vocal na yo moko oyebi yango te. Yebisama wana oza normal? Oza normal te, oza normal te. Nakoloba nga na comprendre neti nini mama Ida devant Bellevue amisi akokaka koexpliquer ka na ye te, akokaka koexpliquer ka na ye te. Mama esi akoli, aza motu moko bokipaka ye parce que asaleli biso mosala ya bien pendant. Est-ce ozo comprendre mpasi mamo ezali? Aza nanu na alongwe na kati ya groupe ya fondation Lisbon te, aza nanu na kati ya fondation wana, aza nanu na kati ya groupe wana. Est ce ezaka obligé bato ya libanda mpe basunga ye? Est ce que Eza émission, eza enregistré nde bakati émission, bapublier. Eza émission, motu soko azomona mpasi na vie aloba kaka, faut koloba vérité. Peut-être bato ya libanda bakoya basungana. Bon, moi je vois que si mama Ida asalaki, mama Ida plutôt asalaki eloko wana, eza mpona koluka lisungi en fait. Bokota na bapalin, badiaspora bokota na bapalin, bakombata bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent, mokili mobimba, bos'abonner na Congo Dialogue Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bacongolais toza na monde entier. Tos'abonner na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie, Francine Ngembe. Merci beaucoup na bato yapesaka biso toujours chance ya kopresentaka bino l'émission ya kitoko boye ya Dialogue de la Presse. Merci de Dialogue de la Presse de retour, Congo Dialogue avec ma mère, maman ya ngai, mama Francine Ngembe. Salotu na biso moko, bamoti na yo, babon dirigeant na famille mobimba, na bandeko to balandaka Dialogue de la Presse, bonjour. Selon air bokoyamba émission ya Dialogue de la Presse na bino soda Samolongo na esiki bino. Nga azali numéro 10, nabetaka partout, nakoya air mo na musique mo mpe nakoya na théâtre, puisque eza mosala na biso oyo tokona. Donc merci à toi, mon ami personnel, Dr Gédéon Makambo na biso mbote. Soki ozali na biso mbote na bandeko to ya ngai, famille na ngai mobimba na biso mbote. Maman Crédit Elodi la mesure Winner Akasia Nolga ezali la mpasi nyonso bozali e oyo ngai leki ya motema Tabita Mbie epuis Kolezi tisali na biso mbote na biso mbote. Na nsima cameraman na ngai aza bona Eli e nasimbi kongo mokonzi babi tour aventure te. Biso nde makambo, chaîne ezopesa actualité. Faut toujours kozala toujours na esprit ya boulot, esprit ya boulot. Nasalaki no mwa analyse moko mpona koyambela bino. Moko azali journaliste lokola ngai, mais azalaka mpe mingi kotama bathéâtre, ayebaka yango mwa trop kobeta lisolo na mambo ezoleka na groupe ya papa na biso Ladi Esobe, Miss Boy Fondation. Kobeta masolo oyo etali mama Aida na bapropos na ye oyo abimisaki na TV na leader Amis, na mambo oyo asalaki ya kokabela motu 40 $, kosalela yango video. Je sais pas soki eza kokaba to eza kotiola, parce que na niveau ya mama Aida nde azali star ya monene na mboka na biso, po na groupe oyo eza parmi bagroupe ya minene ya Congo. Oyo ebimisa bana, soki otangi bakombo ya lelo oyo, bato mosusu peut-être mosusu bokokamwa ke ewutaka na nzoto ya papa na biso Phénomène Esobe ya kosalela video mpo kabele 40 $ afuta ndako. Esali vraiment groupe mobimba ya papa na biso Esobe mpasi. Tokomeka mpe kodévelopper lisolo yango, kobeta lisolo yango avec Capucine de la presse ere, toyeba kosolola, toyeba soki pourquoi esalami bongo, mpona nini, mpona nini. Alors bino bato botala émission oyo, boyeba toujours na kocommenter, na koliker, ya kopartager. Congo d'alors, c'est toujours en action. Vraiment merci beaucoup na bandeko na nga nyonso. Napesi mbote na Pentacle, esika ozali, bambote na yo. Balobi chaque vendredi, chaque vendredi toza wana na Mont Mafula, na Penela, soirée kota mpona avec babisi nyonso na kati ya Penela wana. Tozalaka wana, tozalaka vraiment na makambo moko ya kitoko vraiment oyo etali bana nyonso ya Mont Mafula, babisebo, Penela, Kimwenza, bana nyonso ya Cité Pumbu. Tozala wana chaque vendredi. Merci beaucoup. Tozala wana chaque vendredi, kozala vraiment makambo ya bien, ezala vraiment makambo ya kitoko. On est toujours vraiment là. Merci beaucoup na cameraman na ngai. Toyeba toyamba vraiment na biso Capucine de la presse. Voilà, nde na eseki bino toujours na kozala bongo na concert na nga na kombo ya Capucine de la presse. Ye mpe azali parmi bajournaliste oyo bapesaka sango, bapandaka sango monde mobimba ya kobeta masolo oyo nayebisi bino mpona makambo etali mama na biso Aida e ndeko na biso, frère na biso, leader Amis avec papa na biso Labi Esobe. Mais makambo wana vraiment epesi mpasi na presse, epesi mpasi na bastar nyonso. Kokabela motu 40 $ apo kosalela yango video, asali mpasi mingi na Phénomène Esobe mpe na biso. Ye mpe amekaki mpe korépondre na leader Amis. Tomeka mpe kosolola yango avec Capucine de la presse, parce que ye mpe aza parmi bato baleka mpe na nzela ya théâtre, aza parmi bato mpe bapesi mpe baconseil na masse par rapport ya mwana biso ya Kinshasa. Bonjour, Capucine de la presse. Omatisa mwa volume s'il te plaît, parce que moi na biso esengama kotombola mwa volume mpo bato oyo bakolanda biso bayoka biso bien. Tobandela lisusu. Bonjour, mama Capucine. Bonjour, Joe. Bonjour. Boni? Oui, madame. Basango nini? Mais je vois comme si tu es fatigué, oza à l'aise te. Je sais pas soki eza kaka makambo ya Kinshasa ou comment. Non, nauti koluka ndikala te, ndenge naza mokili. Mwasi olamuka 1 ou 15 heures, c'est pas normal. Osalaka nini na butu mpo ya mwa 15 heures? Papa kaka to ndeni? Ah non, même pas, nalalaka. Ok, toye koluka yo mpo tomeka mpe kosolola makambo etali théâtre, makambo etali, makambo etali théâtre mpe makambo etali na groupe na biso ya papa na biso Ladi Esobe. Je pense que oyebi lisolo yango. Leader Amis asali video, ezalaki mama Aida alekaki na télévision, asali déclaration na ye: azokofuta ndako te, afutaka ndako 20 $, moko afuta ndako eza te, aza na baniongo ya loyer kofuta. Après toyoma leader Amis aleki, akabeli ye 20 $. Après azosalela yango video. Toza toyeba comment est ce que po okabela motu mbongo, il faut kosalela yango video? Est ce que vraiment eza normal na monene ya mama na biso, star na biso, mama Aida? Merci, Jaoud, pour la parole. Hein. Moi, je vais dire ceci. Maman Aida aza un problème plutôt bien. Ntango natalaki yango, namonaki eza émission eza enregistré, nde bakati émission, bapublier. Eza émission, motu soko azomona mpasi na vie, aloba kaka, faut koloba vérité. Peut-être bato ya libanda bakoya basunga. Bon, moi je vois que si mama Aida asalaki, mama Aida plutôt asalaki eloko wana, eza mpona koluka lisungi. En fait, biso bato okenda na Kimbanseke, na jini na kati kuna, place azalaka, toyebi mpe condition ya vivre. Avanda Kimbanseke? Azala na Njili. Toyebi mpe ndenge mama Maida avivaka, aumeli na théâtre, amoniki azogagner te, c'est normal aréclame badroit na ye. Koréclame badroit na ye, oui, mais tant que président na ye aza na travail na tilo na liste bonne fondation ya bato Esobe, mais tant que président aza na envie mpe aza mpe na baconseiller ya groupe, bazali staff, ezali mpona kodemander na staff to na président. Bazali mpe bazoprépare événement monene eza na Italie, baprojet bake Italie. Alors préparation na bango esite directement, tu passes à la télé pour passer message na monene bongo, eza kodiminuer groupe, eza komatisa nani ya valeur ya groupe. Bon, quant à moi, je vais dire ceci: namoni te ke abimi groupe na bango, namoni mpe te ke mutu nde avanda na kati ya ndako, nde bayeba nini na ndako wana. Mama Ida, ntango alobi bongo, seke amoni mabe moko ezoyela ye déjà liboso. Biso nyonso toyebi yango na Kini awa, na bagroupe na biso théâtre, na bachaîne na biso, ezalaka compliqué, ezalaka compliqué. Soki ovandi na motu batemps ebele, tu bénéficie rien, osala eloko te, succès eza te, eloko te. Donc baofula bango te, bazalaka na ndenge bafula bote. Moi, je trouve que aza ndenge na raison, Mama Ida. Pourquoi elle a fait ça? Bino nyonso bozo se poser baquestion: po ani Mama Ida azosala bo? Mama Ida osala bo? Mama Ida aza na posa bisungi, Mama Ida aza na posa bato basunga ye. Ndako alobi ya 40 $, aza na studio, c'est pas faux, c'est pas mauvais. Amisa biso afuteli 2 mois ya ndako, afuti mwa oyo na mwana afuteli, eya normal. Mutu ntango asengi devant public, eza bezi te. Asali, asengi mpo acomprendre que place oyo navandi, balingi na biso te. Place atournaka su te to atournaka kati, parce que tomona police boye fondisi eza na préparation ya événement monene na libanda na Italie. Mai atournaka to atournaka susu te? Parce que nalandi phénomène esobe pa biso ladi, alobi na niveau ya Mama Ida alingi kofuta ndako te, c'est mensonge. Oui, nakoki lisolo wana. Natalaki émission Fauteuil jaune, natalaki émission wana. Donc président aose défendre na ye kaka. Président alinga te babandemaka te respect eva bato ndenge alingi aleki émission mpona ke ase défendre ye moko. Mais Mama Ida, mpona nga namonaka eza nango vérité. Ba 12 babeti ye, mosu ye aza na kati, azocomprendre ke eloko babeti ye eza mabe, il faut nalobela ngo na TV, bato basunganga. Mama Ida oyo epa. Par rapport ya mso abeti 12? Babeti 12 parce que c'est pas normal. Banda kalakala na toyamba ye, tosalelaki badécouverte, tosalelaki boye. Nayebi te so alobaki ngo epa misi mpo ya poto na nda comprendre te. Epa alobelaki yango, biso tozalaka na tovandaka na toyebi mpe vie ya vivaka. D'autre part, elle peut avoir raison. D'autre part mpe, ndenge amemi mpe na internet mabe, poso ndenge aye nango na internet, atrouve na ye solution, atrouve na ye motu akofutela ndako po place avandi aza à l'aise te. Donc Mama Ida avanda place ya bien te. Mais tout le monde a rappelé, il paraîtrait que il paraîtrait à défendre mpe makambo ya Bellevue, ya famille libota. Azala suku, aza na famille libota to aza na les babe bango nini? Les Abakous. Parce que je vois que un mois alobelaka mpe bakoto wana. Est-ce que Bellevue asungi ye te to nani do na biso mosusu wana mpe basungi ye te? Bon, nakoloba nga na comprendre neti Mama Ida devant Bellevue, mc akokaka koexpliquer ka na ye te, akokaka koexpliquer ka na ye te. Mama esi akoli, aza motu moko bokipaka ye parce que asaleli biso mosala ya bien pendant. Est-ce ozo comprendre mpasi mamo ezali? Aza nanu na alongwe na kati ya groupe ya fondation Isbol te, aza nanu na kati ya fondation wana, aza nanu na kati ya groupe wana. Est ce ezaka baoblige bato ya libanda mpe basunga ye? Est ce que moni motu mosusu kosunga motu neti tomoni ke lelo tomoni leader Amisi asungi ye, akabeli 40 $, mais azwi 40 $ wana te, apesa ye yango video, asali video, akabeli 40 $. La grandeur artiste loka Mama Ida, est ce kosala video po kabeli motu 40 $? Mais ntango mpasi eyaki, ezaka moyen ya kosenga merci pa motu. Elle a elle a totalement raison. Ntango moto azomona ke vie ezo avance te, qu'est ce que je vais faire? Faut naluka lisoli mpo asaleli mpe mboka moseki molemi mosepela na. C'est normal, c'est normal. Ntango asali video na ye wana, alakisi yango na internet, nga namona yango namona mabe moko boye bokaniseli te. Mabe nde namonaki oyo eza esoki Arépondre Mama Ida te, arépondre nani, leader Amisi. Ntango azoloba répondre Mama Ida mpe aza mutu. Mama Ida ndenge aza na aza mpe na motema e mosusu na barépétition bavandi te na ba e mosusu akenda tournage te, e mosusu asalaka te. Faut mutu aluka position na ye abimela. Donc basecret na katikati wana eza ebele. Ye moko epi le pourquoi asala yango so na groupe bayelingi te, oluka place okende. Place okende, mais natani nata boza na préparation voyage, Église Caprices, pardon. Na préparation voyage oyo mai yosaka na poto ya jango, balinga baoki poto na Kinshasa nyonso eloko malonga peut-être eyi mpe oluka. Etali esikele abisa bavérité wana oye. Est ce que na oyo bimisa vérité, est ce que eza, tu es sûr que tout le monde aza d'accord nango? Mais aza d'accord, aza d'accord, aza d'accord te, etali, etali nga te. Moi, je force personne. Oyo andimi ke oyo olobi eza vérité, andimi. Oyo mpe aboya yango, mpe aboya yango. Mama Ida avanda na Kimbanseke na kati kuna, aza président, aza na bana. Bana bamikolo. Oui, mama Ida aza na bana. Aza na bakoko. Bana bakofutela ndako te. Bon, na vie ya lelo, jango bapossibilité eza lisusu te. Comprendre, yo nde obima boye, eza mpo oluka mbongo. So mbongo te, olingi ovanda te. So mbongo te, olingi ovanda te. Donc Maida mpe ase décide na ye aluka mbongo. Batika ye, batiki egenza kimia. Afingi Esobe te, atangi mpe kombo Esobe te, alobi ka vérité. Na batango nyonso nga kuna nazwa diplôme te, nakomi na mama lelo, nayebi kaka Maida asala théâtre. Pourquoi ça? Non, eza parce que omoni, lelo biso bacongolais mingi, moto na moto alobaka na ndenge na ye, tu vois. Msu mpe nde alobi, alobi na sens lisuki kaka nde olobi. Mais lelo na kolanda baintervention ya président Esobe oyo asali à propos ya leader Amis, alobi leader Amis akeba, akeba na ye, akeba na ye. Baza nanu age moko te, abanda mpe théâtre, babanda ne année moko te. Alors oyo azomeka ye, oyo eloko azolinga ya wana, asukisango na nzela. Omonake président elaki Esobe asuki motema. Motema esuki. Donc ndenge akebisi Amisi wana, ezalaki Amisi te nde akende aluka mama ye. Donc ezalaki mama Ida nde abengaki aleka na émission. Ye moko ayebeki moto aréagir likambo osali nde émission. Lelo na réagir mbala moko, nakeluka journaliste. Ntango oyebuki, azalaki préparé, aza na choc. Amona kaka ke mosu mama Ida abimisa makambo na ye. Mosu ndenge akoma osenga wana, yango omoni azolobela lobela makambo akokani leader. Amisa akitisa président aladi Esobe. Non, eza préparation te. Na vie ya lelo, moto nyonso aviva na intérêt. Moi, je travaille chez toi, il faut opesa yanga oyo ekofi na ngai, il faut opesa oyo ekofi na ngai. Ntango ozopesa te, c'est-à-dire nyonso monde ya théâtre, bato basouffraka, les gens souffrent vraiment na monde ya théâtre, surtout bafille. Mibali, mibali kutotya bango apa, surtout bafille. Donc bafille bazovanda bien te, bazozala mpe bien te na misala na bango. Mama Ida aza na raison, aza vraiment na raison pour moi. Donc président, soki okabaka te, soki mpe okata kofuta bango, zongela bango. Po ndenge soki mpo ozala suna eloko te, ozelaka sponsor, zongela bango. Soki mpe tozelaki ebakili, tozelaki ebakili, tomoni alongo France, azoli maida mosu aplikaka mona 4 saison mpe na poto kuna baza na hiver. Yo siko ozwi okati ye to mpe ozwi okati ye. Président, en tout cas, force ya bien na bana. Liste ne ebimi nano te, Maida oyo koleka na Liste ebimi nanu te, Jaul. Soki liste ebimi te, nga na ose sentir navandaka motu osalanga mabe, na osentir ke motu alinginga te. Donc wana na raison Maida yebi ke bakati ye. Donc bomona président so bazosekaseka na miso, aza ndenge azalaka wana te, azalaka gentil wana te, azalaka bongo te. Siko ntango mutu oyo, ntango mutu aloba likambo ke yo opesaka ye, osalelaka ye, asalelaki eloko te, asalelaki eloko. Bango bakontaka na bafani oyo bapesaka biso, ocomprendre? Apesi yo fani, eza lokola ye nde akomisi yo papa na ye, mama na ye, ye nde apesa kombo. Eloko alobi yango wana, alobi na relation oyo mama Aida aza nango, akoki kofuta ndako ya 20 $ te. Sikoyo ye etanke président, oyeleli kokende fauteuil jaune, atindeli mpe garantie, alongo Kimbanseke, aya koto. Bon, c'est qu'à faire à koto. Mais kasi alonga Kimbanseke, aya koto, aza ata ya mama Falai kuna kote barepetaka. Kuna mais chaque jour tomona mama Ida yaka bande kosala bémission, auta nde kuna. Auta kuna, mama Ida asala, auta kuna na nde na Adépensaka combien chaque jour? Parce que tous les jours na bamoto, soki aza na tournage ya 7 heures, akokoma na centre ville 11 heures, 12 heures, aosala tournage ya 7 heures. Donc c'est pas bien, c'est pas bien. Mutu soki azoréclame badroit na ye, elle a le droit de réclamer ce qu'elle veut. Oyo azomona clair te, faut aréclame yango. Ngai nazokondane yanga mama Ida te, te te. Ça veut dire que okone mama Ida te, parce que mama Ida aza mwasi lokola yo, oyo eza mpe na mwana bino ekende eza sur toujours clôturer mois de la femme. Donc ba bonne fête ya mama tout oyo bafetaka mwa lelo, parce que ezaka mpe mwa anniversaire na ngai, nafetaki yango déjà. Donc merci beaucoup na bato bazo continue kolanda baémission. Ngai nalingaka toujours kolike mpe na kocommenter, surtout commentaire na bino esala nga nakola. Esala nga naleka mosusu, baloba baleki nga, naleka mosusu. Ça veut dire que on est toujours là, tomeka te kosola mwa makambo yango, tovandisa mwa, tokota mpe nano makambo mosusu ya musique, parce que namona kotoka mpe fort mpo musique. Namona mpo meka mpe kolandalanda mpala biso Werrason. Ozala déjà wengman, après okoma Gaulois, après okomi Warrior, après okomi Spiritas, après omo okomi susu moto ya drope, toyebi te finalement. Soki naza caméra. Je vais poser une question moko boye oyo eza propos ya nasike bandeko bolanda biso. Eza émission moko toza kosala analyse ya nyonso, tozosangisa tout, parce que eza nyonso na kati. Tozopanza sango na ba tozolancer message ya partout, parce que comprendre que tozolobela makambo nyonso. Tolandi concert ya papa na biso Werrason na Grand Paris. Tomoni azalaki invité na ye, tomoni abengisaki Bill, abengisi Héritier, abengisi Jeje. Héritier asengaki, azalaki na programme te. Héritier asengaki, tomoni abengisaki ya Jeje, abengisaki Bill, abengisaki na mpe na biso ya nabosana nkombo na ye trop, commissaire national Patouziana. Apesi mbote esika azali. Abengisaki na grand frère Patouziana oyo azalaka moko ya bachanteur na kati ya papa na biso Kester Emeneya na Victoria. Tomonaki azalaki mpe wana, mais badire ya DJ eza trop mal, esoki bato trop par rapport ya koprester na ye. Alobi acracher na micro, acracher na micro. Bapesi Héritier bate ebele koleka ye. Héritier aza nani? Na déjà trop parlé vraiment par rapport na yo na bacrash ya badire ya DJ. Alobi wana esali bino ndenge nini, bino bawengi mene? Bon, koloba na Jani, naoyebisa ye de un, omona bino aloba abungi bango na aéroport. Abi ameli kola kuti. Biso ndoki ya zamba wana, tokila zamba aje biso. Président Mathieu podium yemba, akokaka te. Alamuka na kwiti, alalaka na kwiti, asokolaka kwiti. Donc nyonso ya ye eza kwiti na kwiti, nyonso mpenza ya vile eza kwiti na kwiti. Koloba makambo ya ke ye ayembi mingi te, oyembi mingi te. Nzembo yo moko oyebi vocal te, vocal na yo moko oyebi yango te. Yebisana wana oza normal? Oza normal te, oza normal te. Opesi 30 secondes, opesi bango une heure du temps, opesi ba 45 minutes, opesa ye 30 secondes. A 30 secondes wana akodévoiler ndenge nini na oyo ayebi na kati ya musique? Alinga crise, alinga crise, alinga koka te, alinga crise na Maroc kuna koza information. Asali orchestre, bolukelanga orchestre, bolukelanga bana, bolukelanga bana, nasala orchestre. Biso mpe comme toyoka te, biso aza flou, amonana te, amonana te ti lelo. Sikoyo ntango ye abandi olobaki apesi Héritier ta ebele, bauta moto aza normal, ocomprendre? Normal na anormal, yo opesani. Voilà, donc Héritier aza normal? Yo to bapesi yo micro, oyembi buzoba, babandelelo kaka. Héritier azalaki to bazalaki invité moko spécial na kati ya soirée wana? Azalaki spécial te, ye azali na mposa matalana, aza moto matalana, azali nde na mposa bamona ye. Héritier mpe ayaki, Héritier mpe alataki tenue judo, azalaki wana. Alotela judo? Ceinture chocolat ebima, eli alati bien ceinture avec haute taille. Tika boye, donc Héritier batalana. Na podium asekisa ngai jawe, na podium abetaka miso boye, miso obanga magolo biso. Matalana. Apena nakoka likambo yango te. Lingaka moto apesa invitation na volonté na ye, propre volonté na ye. Soki moto azopesa yo invitation, yo nde osengi, eza nango considéré te. Oui, eza nango volonté na yo moko, eza mpe na pesa elanda. Ntango olandi wana nde yango wana esali ebongo. Vi ajani so mpe atiki kwiti, mpe mwa uta kobimisa esimba. Soki ajani atiki kwiti lelo boye mpenza, ajani atiki kwiti, amela su te, azongela kabili wapi? Molongo eza te, mosu mpe te, mpe eza te mpo bamoto wana nde bamonte wana mpenza. Javu naomonaka ajani aokoka. Orchestre oyo lelo aza président ya orchestre, azala kuna, azala kuna. Kombo orchestre? Je sais pas trop là, mais non, oui, nayebi te, naza clair, nayebi te, nayebi ke vie ntango atya kwiti, ameli diambe ebele, azongi Maroc. Mpo ye motuna ezala na Maroc, nzoto na Congo. Donc bakata eda mo acomprendre eloko osalela biso na Kini. Nanga nga na problème, tozolobaka vérité kaka na biso tozosala no tozoloba naza nga na problème na ye te. Nga azala na problème na bana Wenge te, mais naza na préférence na nga entre Capucin de la presse. Selon analyse na selon journaliste, prestation ya Bill Clinton na ya animateur na biso Jamaïque. Jamaïque aleki. Non, si question na nga te, vraiment oza problème nini na Jamaïque aleki. Okopesa biso ba banini elasaka Jamaïque aleki? Jamaïque kuta asali eloko ya moto na présence na ye, azwi frusti mokolo eloko ka mbango ti lelo akomani moto afuti na podium, akimi boye, azongi boye, akimi boye. Yango kaka bifuti nango vie, oza mpe na libumu te. Futi nango ya nini? Banda okimela biso na podium, namona ka vie wana koti na climatiseur. Nabini oyo likambo nini? Nzambe, oyo likambo nini? Natala boye, président mbangu na mbangu, mbangu na mbangu, aleki lelo yo moko. Jabuso nga na osala eloko oyo osalaka jusque faut osala yango kolekanga nga na leko te seke bila sila. Ok, merci beaucoup Bila Sila. Bila Sila, par rapport ya prestation na ye na Jamaïque, na selon analyse ya Capucine de la presse, alobi président Bill Makiton Bikiton aza ya kosila. Mais ya kotala lelo oyo, tomoni mpe mpo na biso Werrason toujours na nsima ya Ferre Gola. Tomoni ye mpe atie date na Adidas Arena. Je sais pas, eza kaka lisolo toobeta. Yo ozwi yango ndenge nini? Bon, ana mabe te. Adidas Arena ya chaîne so abeti, bonne chance. Bagola baoyaka kolanda lisusu po bafani bazalaki kaka bagola, bagola kaka mpe kaka nde baoya, baoya suka koyamba ye. Donc eza nango mabe te, aprépare ya mosala, ya mosala kami te. Akota retraite, c'est normal. Ayemba, abeta, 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 abeta ya suka po avanda. Ok, merci. Abetaka, abetaka po avanda. Tomonaki bamilili lobi ozalaki na concert ya président Hugues Binafile, ce maître Kazi Kazi Teriko. Ozalaki wana, je pense que yo nde kopesa biso mwa information na oyo se passaki là-bas. C'était comment? Ezalaki ndenge nini po toyeba ndenge olase message na bandeko mosusu? Peut-être bazangaki moyen ya kofilmer, moyen ya kotala yango, mais toi, tu étais là, je pense que opesa biso Concert fidèle ezali nango pas mal, ezali mpenza bien. Abeti na ye mpe plein na ye, abeti na ye concert na ye, ezali bien, nasepeli nango, esalaki mpenza bien. Ya mabe nini omonaki na concert? En tout cas, ya mabe ezalaki te. Président azali na biso bien, tokabwani bien na kiti na tika. Na remarquaki eloko malonga te, eloko kaka na remarquaki, ofila asala mabe, ayembi kaka banzembo ayemba ye moko, apesi baninga azali na mona podium vocal te. Banzembo ya vocal nyonso ayebi te, ayembi kaka oyo ye ayemba ye. Ka ye omoni nde ezalaka, otie vocal no na nzembo, banzembo nyonso ezala na bavocal. Ye moko na micro, bande banela concert esili, ye moko. Bodéclaraki te bino public ozalaki wana? Todéclare ndenge boza banani yango kuna, nakopa makambo yango te. Todéclare te, eza orchestre na ye nde azokumba. Mabilo ya orchestre na ye, eza orchestre ya République démocratique du Congo, eza orchestre ya bato nyonso. Parce que ntango abete concert, abete mpo na bino, c'était ça, non? Bete mpo na bino, oza donc déclaré, bodéclare te, pourquoi? Ayembisi bato te, ayembisi te, mais c'était bien passé. Azalaki, ayembi bien, aza bien. Nzambe abikisaka ndasangela elobi. Mais faut bo comprendre un peu mpe na ya Ige awuti na maladi, awuti obela, awuti mpena kobela makasi. Nzambe oyo asali grâce, tomoni mwa santé komozonga, eza komoyemba. Tosengaka Nzambe apesa yesu makasi ya koyemba biso, parce que album Victoire ezobima, ezobima kala mingi te, ezobima déjà le 1er juin awa. Eza mabe eza na kati ya album wana, parce que oyoki eza chanson moko emene déjà 5 na ba oyo kopesa lisusu baespoir na bolingo ya mosusu oyo ekufa, esu kotombola susu basende mosusu oyo ekufaki. File ayembi bien, File vraiment ayembi bien, ayembaki bien, bato babini, bato bameli. Maître Kazi mpe apesi 20 quasi pour tout le monde, donc c'était wow. Melo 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 ti omeli emeli yo mpe. Emeli nga te ezongai ndako so nalalaki wana mbeli nga emelanga emeli ngai te. Ok, merci beaucoup Congo Dialogue et merci à toi maman Francine Ngembe, merci na ba ba fanatique na nga na ba spectateurs oyo batala yango balandaka Giro de la presse na mosala asalelaka bino. Merci na ya Landi Nzamba Kaluka, okoma pasteur na ntiki babwaka ok. Napesi na mbote esika ozali, napesi mbote na Dorsa Gedeon Makambu, napesi mbote esika ozali, napesi mbote na ba ndeko na ngai, ba masa na ngai oyo balingaka ngai, oyo balingaka ngai te, napesi bino mbote. Balobi masa na ngai moko ya DJ na kati ya pene wana, chaque vendredi balobi soirée moko eza wana kota pona masa na ngai Azmat, DJ Azmat, napesi yo mbote esika ozali. Soirée kota pona bana monga fula nyonso, o sebo, o matadi kibala, o bana kadimez, o nini boye, boya tokutanaka wana chaque vendredi na soirée ya Aznake kota pona babi fulufulu na fulufulu. Capucine de la presse, tokomi deja na fin ya émission na biso. Ba satisfaction na yo, bambote na yo, ekosala vraiment bien. Merci. Bon, merci Jean de la presse, naza libala te, nabokaka te, nabokaka te. Boye boye epati lifunji, soki lifunji obwakaka. Nabwakaka motu te na mikolo, naboyaka, nakobwaka bino te, nakobwaka te. Ebandi mokoni yakobwakana na drope, ebandi mokoni. Bon, napesa moto. Je salue comme ça mon bébé chéri, un de gros bisous à toi, Aladine, le bébé de maman. Et bonjour, bonjour à toi aussi Vanessa Mvula Babi, les avant la sur les scènes gauche ya la capucine eza mbali biso te. Merci Kati. Na culture oye na société, basociété ebele boyokana eza te. Tokóma na bafoyer, na bafoyer ndenge moko, papa na mama dialogue eza te. Ekóma lobi mwana abimi fase, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana komolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoyer? Omoni lelo mindele basanganaki, basali euro, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi, dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Cha chikicha, Congo Dialogue, Congo Dialogue, Congo Dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo Dialogue sur YouTube.